Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mama, mbote na yo. Mbote papa. Lelo tomoni bino en vert blanc, ezali samedi, bozokenda bino ya mama. On se présenter d'abord, présente. Merci papa. Nga nazali mama Jeanne Due, naza coordonnatrice ya Europe na ntina ya mosala ya mama Mwindu. Lelo epesamaki biso elaka le 5 mars na papa Simon Kiangani, bamama ya Europe, Allemagne na Belgique, tosangana na ntina ya mosala ya poulailler. Azali na souci tosombela ye couveuse na batterie. Yango wana lelo biso bamama ya Europe, bamama ya France totelemi, tozali kokende na Allemagne. Bamama ya France mosusu mpe totelemi, bazali kokende na Belgique mpona ntina ya misala wana. Yango tozosenga kaka tata Molimo Mosantu apesa biso makasi, nguya na ye etambola na biso, tokóma na kimia, tozonga mpe na kimia, mpo ye azala na esengo, mosala na ye esalama kitoko, po te azala na kimia. Yango wana tolobi ke mama mokonzi, mama Rose, kobosana biso na mabondeli nde. Lelo ozala mosungi nzela nzela, tozokende, tindaka biso na mabondeli, elandaka biso nsima nsima. Mona te, tolobi kaka bongo, makambo eza ebele oyo tokosala mpe oyo tokoloba nsima. Tosukisi bongo na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu, amen. Mbote mama. Mbote mama journaliste. Tomoni yo awa na La Bruche, toki toyeba oyi kosala nini awa? Kombo na yo? Kombo na ngai mama Yazata na Justine. Lelo nazali mama Sel. Soki omoni biso lelo samedi, toye awa na La Bruche na ntongo ntongo, eza na ntina mosusu te, eza na ntina ya mosala ya mama Mwilu. Tozali na kati ya etumba monene ya couveuse, yango wana tobongami, tozali vraiment ya kobongama po ete tozokende etumba, kobunda etumba na Bruxelles. Tokoki kopola te mama, ndenge nalobi, lelo eza lelo, eza lobi te. Lelo mpenza eza kaka lelo. Bango basi batina biso maloba, babi lelo vraiment faut baboma biso kaka. Alors biso tolobi, tokoloba mingi te, mais tolobi na bango lelo eza lelo. To biso toya bana na Paris, bana ya Macron, toya bato mosusu te, donc toya bana ya France. Ndenge balobaka nini, makolo ya nyoka ya wapi? Na moto. Tokotala ngo na moto. Ingeta mama, merci mama journaliste. Likambo naye kosala awa kaka lisolo ya mama Mwindu. Yango wana biso bamama ya Saint Ouen toza kokende kosangana na bamama ya biso ya Belgique mpona tobeta match ya kitoko. Tokotala nani akogagner. Titani ye akula ye o. Est-ce que nde oza sûr boye bakopolisa bino te? Ah, jamais! Saint Ouen akweyaka te. Ah bon? Saint Ouen bakweyaka te. Message nini yo opesa mama Belgique avant tokende déjà? Bamama ya Belgique, bobongama, bobongama e, baoba aza koya, akweyaka te. Nzete ya makasi, ata milan ye azali kaka, akitaka jamais. Oyo azoloba wana papa Luyeye, ntango mosusu boyebi te. Allez, merci bokeye malamu. Allez, allez, bana papa Simoki Mbangu bakosala mosala na Allemagne, donc esengo mingi kwa kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Na kombo Komba Tata, Mwana, Molimo Santu. Mama Mwilu oye! Mama Mwilu oye! Eh, topesi kaka merci na Mama Mwilu mpo lokumu, nkembo, masantu ezonga na bango, mpo grâce na bango nde tokoki kosala mosala. Donc grâce na ye, mama ya yambo, ye moto alakisaki nzela, tokosala mosala ya Mama Mwilu na Allemagne. Donc bakobetama lelo mpo tosangani ya toa 3 paroisse: Saint Denis, toza na Montreuil na Blanc-Mesnil. Donc ba se préparer, tozoya. Donc yango wana kaka. Bakobetama na malembe, bakobetama na malembe, bakobetama na malembe, bakobetama na malembe. Bamama, toza na nzela, tozala bobongama. Bamama ya Montreuil, Blanc-Mesnil, Saint Denis, toza na nzela, tozobongama, tozoya, tozobunda kobunda ya bana Nzambe na ntitani ya Mama Mwilu. Na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai, bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Tozokokende, tozokokende omadona Kimbangu, Kimbangu kiangani. Eh, Mfuma Libundu. Mama Mwilwe. Kanisina Kimbangu kiangani. Eh. Nzambe ame mbe munele mono kitatala mono Nzambe mitakembela kiangani ndei Nzambe. Eh. Kanakamba yo nyokwamaka bamindele kosana bango kosala boye bokufa, kasi babosanaka ete Molimo Mosantu kokufa te. Amolongi mpo lelo mokili mobimba mosili koyeba kombo ya Kimbangu. Mama Mwilu oye! Mama Général oye! Mama Rose oye! Bana bake Allemagne kobeta, bamama Allemagne kobanga te. Mama Rose, tozali. Papa Lambert ye moko na caméra. Lelo, lelo, ileba e, lelo, lelo, libeba e, libeba e, Masuki e. Libeba e, lelo, libeba e. Lelo, libeba e. mabondeli bana na ngai bolemba te mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli bana na ngai bolemba te mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli bana bangai bolemba te mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli bana bangai bolemba te mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino Nakosenga na mama reverend mama Daniela afungola biso libondeli. Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyambe tena mese salukya ngunza Nzambi Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyambe tena mese salukya ngunza Nzambi tusadila salukya Nzambi mukeleka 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 tusadila salukya Nzambi mukeleka enza ya mvima mbangito vuluka Nzambe wa biso papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya bule mokonzi ya lingomba papa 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 nini tokoloba epai na yo Yawe Molimo Santo Nzambe oyo osi koyeba kati na biso te mokolo oyo osalaki biso obengi biso bakimbangu tozali ressemblance na yo papa. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tosimba ba Bible na biso nde tokotanga na mokanda ya Mobeko, Exode 20, de 1 à 17. Bandako totiki makambo na biso nyonso papa, bana na yo balongwe mosika na ntina mosusu te papa, na libiangami na yo oyo osili kobenga biso na ntango oyo. Yango Nzambe na biso, toyei epai na yo papa Simon Kimbangu, mpo ete yo oloba na biso. Tika ete papa toyoka mongongo na yo, tosala posa na yo oyo yo olingi kati na biso bana na yo. O nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, likambo ya mabe oyo evandi kati na biso bato ezali likambo ya negligence. Na nsima ya kokela Adam na Eve, banegligeaki mobeko ya Tata Nzambe. Ebanda ntango wana, liwa eyaki kati na mokili kino mokolo mwa lelo. Koko na biso Abraham ye mpe anegligeaki mibeko ya Tata Nzambe. Descendant na ye nyonso ekendaki bowumbu, ekendaki bowumbu ya 4400 ya 430 ans na mboka Egypte na maboko ya Pharaon. Papa Simon Kimbangu Kiangani azali ko rappeler biso ntango nyonso, biso bana na ye, ete tokomi na suka. Ebongi na biso tozala na négligence te mpo na kobikisa bomoi na biso. Soki tokotosaka mpenza mibeko oyo bakotangelaka biso ntango nyonso, toyenga nyonso, ekozala biso malamu, pamba te ezali na ntina mingi na kati na bomoi na biso bato. Kasi likambo oyo tokosimba na mobeko ezali likambo oyo référence ezali na Ecclésiaste 12 verset 3, verset 13 à 14. Nde likambo oyo biso tokoki kosimba na kati na mibeko: tobanga Nzambe na motema na biso mobimba, tobanga Nzambe mpe totosa mibeko na ye, pamba te ezali na ntina. Nzambe akosambisa makambo nyonso, ezala ya kobombama, ezala ya malamu to ya mabe. Okomba Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Totelema, toboye. Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi wako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tulivyosamehe waliotukosea. Usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mambu manzambi matulongwanga maluvuluzu kwaetonsono tombekya Satana tuvitisangetu kumbwa Nzambi kutu yetivwezoka ngemukwikizi wokesangetemo zola kwa Nzambi songa kwa babo uisonganga vongeilanda Isu ziwatanginina kwa babonsono. Nde tosengi na mama coordinatrice, mama na biso, mama Janine, mama telema, topesa yo mbote. Bamama oye! Bamama oye! Tobondela. Na nkombo misato minene ya bule, Tata Nzambe, Nkolo na biso Yezu Kristo, Tata Molimo Mosantu, merci mpo bolingo no ezali monene. Na mokolo ya lelo touti bipai na bipai mpo totokoka kosangana na esika tokomi awa na kimia nyonso, koleka na kimia na yo. Oyo tokoloba ezala ya bokonzi na yo ekita kati na biso, na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Amen. Mama oye! Oye, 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 soutien de l'Église. Mama Mwilo oye! Mama Mwilo oye! Mama Mwilo oye! Oye, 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 soutien de l'Église femme internationale. Tata Molimo Santo oye! Tata Molimo Santo oye! toye awa na ntina ya mosala mpo tozala na courage, tozala na esengo na mosala oyo Tata Molimo Mosantu asengi na biso. Papa amonaki ke mosala ya poulailler kosangisa na bamama ya toloba ya Afrique na biso ekozala pasi. Asengi na biso, biso bamama Europe, biso bato tokosilisa poulailler wana. Asengaki biso 3000 poussins. Ti lelo tokokisi nanu eloko te, toza kaka na 10000, mais na 10000 toza na niongo ya 600 6000 euros. Papa alobi na biso: liloba na ngai ekobongwana lokuta te, ekotikalaka kaka solo. Oyo mpe azoloba ezokokisama na liloba na ye. Alobi ke nzala ekokɔta na mboka, biso tolona, tobokola. Kobokola epesameli biso. Alobi na biso bamama, ndenge bobandi Lutendele, Angola, Brazzaville, ezali bino bato bokosala. Biso bamama Europe tokosoutenir Angola, tosoutenir mpe Brazzaville. Awa sikoyo tozosoutenir misala na biso ya Lutendele. Misala ya Lutendele esengamaki na biso tokotisa bangombe. Nayebi bieke bamama mingi ti lelo bazocomprendre te. Mingi bakoti bangombe, mama mokonzi ayebi. Baoyo bakoti te, ye moko ayebi. Aza mama mokonzi sikoyo azali so akoti na ngombe te, ye moko ayebi. Misala ya Lutendele, papa ti afandi alobi na biso suka mokolo aye koloba lisusu, alobi bosombela nga ata couveuse ya occasion. Bamama oye, tata na biso aza occasion. Bamama, tokolobaka likambo moke boye. Mboka oyo eza pene na biso awa ezopela mbala moko mpe kokomela biso. Baninga wana batiki bambongo na kati ya ndako, bazobima bongo na basaki na bambongo ya compte ya banque. Biso, Tata Molimo Mosantu apesi biso chance, tosalela ye mpo eza ya biso. Likambo ebilaka ewuti mosika, biso toye komona yango, tozomona yango ke alobi nzala ekoya. Soki nga nasali, ata nga naza te, bakoko na nga bakolia. Biso bamama ya Europe tozokende misala, tozwaka basalaire, malgré tout eza mpasi na bandako na makambo nyonso. Misala sikoyo, tala esika tofandi. Mokolo papa, papa soki na minute alobi na biso toza na nzela, azobenga, atali biso bamama toye na transport, atali biso awa pa alobi na biso soki akomi, liloba na ye tokoyoka. Nzambe asali ngai na yo, azolandela ngai na yo. Bamama ya solo, toye misala mpe naye kaka na mwa moke wana, nabomi mosusu na ndako. Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, malobi mboka na yo, papa. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Oye, oye, espoir du monde, Église universelle. Kamba oye! Oye! Kamba oye! Oye! Kamba oye! Oye, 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 Yerusalem yamba, ikundanga, Tata Nzambi, Fumu Yesu, ye Tata Mwana Leta. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwana Belela, Wazola, Walemizola, kaka ye kaka, yani kaka, yani kaka, yani kaka ye. Afki oye! Afki oye! Afki oye! Oye, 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 soutien de l'Église. Otumboli bamama! Otumboli papa. Otumboli papa! Otumboli mama. Ya solo, mama na ngai, lelo tozali awa na kati na mboka ya Allemagne, na paroisse ya Düsseldorf. Toyoki badélégation nyonso ezali na esika oyo. Mingi mposa na bango mpe ezalaki bazala na biso elongo, kasi na ntina mikakatano, tomoni baparoisse oyo ekoki kotinda badélégation ezali. Me tolobi Nzambe na biso, banda programme ebimaki, ayebaki malamu ete bamama ya Blanc-Mesnil, ya Montreuil, ya Saint-Denis mpe bamama ya Allemagne lelo bakozala na paroisse ya Düsseldorf na ntina na mosala. Donc Nzambe na biso azali kolandela programme. Toyoki mama coordonnatrice ndenge alobi. Nzela nzela papa aza kotala bilili ya ba mama oyo bawuti France baye na Allemagne. Awa pe tozali boye songi songi camera ezali kala te kotinda pe bilili kuna papa komona banani bazali na kati na salle na tina na misala ya mokolo mwa lelo. Ba tata na ba mama ya solo makambo oyo ezali makambo Nzambe asa pona uta kala. Na mokanda ya Galate 6 verset 6 balobi moto oyo akoyokaka liloba na Nzambe, moto oyo bakoyebusaka maloba na Nzambe, likambo na Nzambe, esengeli akamata bomengo na ye. Toyebi malamu ete liloba ya Nzambe tozoyekola yango epai na ye moko Nzambe oyo akiti kati na biso na ekeke oyo ya mine. Ye moko Papa Simon Kimbangu Kiangani azali na biso, azali kotalisa biso maye maleka, maye mazali mpe maye makoya. Privilège oyo biso tozwi na 4e generation ezali ya ndenge mosusu. Kasi ya solo Nzambe alobi, ah, yambo bokamata bomengo nyonso bopesa ngai te, naponi bamama Pamba te pasi ezali koya na mokili. Ngai naponi ba mama mpo te basalela ngai poulailler, ba ba rehabiliter ba centre na biso agricole nyonso oyo ezali na kati na Congo Kinshasa, na Brazzaville mpe na Angola. Ba mama oye! Oye! Est-ce que tokolemba? Te! Bomoni Nzambe alobi na biso, atalisi biso. Nani abosani Nzambe aza koloba na biso ete kala mingi te tokomona ngai na yo tokovivre yango na ndoto te me na misu tokomona mpo Nzambe akosala likambo oyo asala nanu te banda mokili ebanda. Likambo nini wana ngai na yo toyebi te. Me ye alobi ba frontière ekokangama. Kolia ekokoma pasi. Mais naponi ba mama, naponi ba tata basomba bateau de pêche. Ba mama bosalela ngai poulailler. Mais poulailler yango ba, ba mama ti lelo na tokokisi 10 000 poussins te. Nzambe aza na posa ekoma 30 000. Yango tina alobi ba mama ya Europe bosala makasi bosomba couveuse, bosala makasi bosomba batterie. Batterie wana yango ekosala ke ba paratonnerre nyonso pe ba couveuse etambola malamu. Na Congo mobimba ezali Afki lelo azali na couveuse à part aza na poulailler à part mama eh, mwasi ya ancien président na biso mama, mama, eh, mama Olive Lembe. Donc biso ba mama ya kimbangiste ba mama oye, oye! Biso nde toza kolona toza kobokola mokolo mwa lelo. Papa alaki biso tokolesa mokili mobimba. Alobi Congo kaka te, alobi mokili mobimba. Maye maza koleka na l'est na est tozolanda toyebi te kosuka ndenge nini. Bato ya makasi balingi balakisa makasi na bango. Bato ya makasi balobi biso mpe tokomekana. Ebandi kaka moke moke nao biso tozobunda na biso te, tozotalela kaka me Allemagne akamati mwa minduki atindi, France atindi, Italie atindi, Espagne atindi. Wana koluka makambo te eh? Ebongo soki biloko wana eleli tokosuka wapi ba mama? Papa alobi, ngai nalobi na bino bokamata kaka ndambo oyo bozali na yango bopesa. Topesa ye te me tomibongisela biso moko. Poulailler kolesa biso moko mokili mobimba. Kuna na 2 Corinthiens chapitre 9 verset 6 balobi moto oyo akolonaka moke akobukaka moke, moto oyo alonaka ebele abukaka mpe ebele. Lelo ba mama maloba mingi ezali te, kasi tosala mosala. Ntango mama general mama eh, mama general presidente general afki abengi abengaki ngai Nabi mama, mais mosala oyo ezali mosala moke te. Abi papa, toza na elikya ete mosala ekosalama malamu. Allemagne oye! Oye! France oye! Oye! Donc papa azali en direct, aza kozela ayeba tokosala mosala nini na mboka Allemagne lelo afki. Mama moye! Kobanga moninga na monene na molai na ye te. Sala kaka makasi. Toyamba maloba ya kitoko pa mwana mpe molimo santu. Tosengi papa otambwisa biso na ntinsani. Avant ya Saint-Denis. Ha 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 ha. Allez, Minique, Minique, Minique. Totinda bamama ya are na nkambe na kindongwe mama ya nsima e mabota na bango mbote ya papa ale tableau tableau première mi-temps. Saint-Denis, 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 Saint-Denis. Voilà, Saint-Denis. Wana Saint-Denis. Tata mwana mpe tata molimo santu ngai mama maya mama maya mbakala enti marise nauti na paroisse ya paris blanc menil afki paris blanc menil oye mobali na ngai papa malu papa malu na pied gauche na ye na kimbelekela na ngai nakomi ezala kimbelekela kimbelekela na ngai ya Mpona beta minike. Mpona beta minike. Ya 150 euros. Mama présidente, mbote na yo. Mbote papa Lambert. Okoki kopesa biso nkombo na yo mpe fonction na yo na kati na lingomba na afki mpe mosala nini boye kosala awa mpe ezolekela ndenge nini? Na nkombo tata ya mwana mpe tata molimo santu, nkombo na ngai mama Zola Simpi Sephora. Nazali mama présidente ya paroisse ya Saint-Denis. Koya na biso na mboka ya Düsseldorf na Allemagne, toye mpona kosala mosala ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Biso nyonso bamama ya baparoisse nyonso misato oyo tokanaki koya awa, paroisse ya Saint-Denis, paroisse ya Montreuil na paroisse ya Blanc-Ménil, tozwaki autocar mpo toya à l'aise mpo eh, Nzela na biso ezalaki molai, donc toyaki na autocar, toroule kitoko, tokomaki mpe kitoko. Donc sikoyo toza na kati ya misala na biso. Eloko kaka na koloba, bamama tolamuka, tozali biso nyonso bandimi ya kimbangiste. Donc le papa Simon Kimbangu alobaka na biso bamakambo, bamama il faut toyebaka malamu, il faut toyebaka mongongo ya tata na biso. Lere papa azokoloba na biso, tosala pula ye mpo na kolesa nzala ezali koya ya makasi, tosala pula ye mpo na basoso na biso, biso moko toproduire basoso na biso. Dernièrement na bavideo tomonaki bachinois basalaki bamaki ya mabe, kasi Nzambe Tata Molimo Santu, papa Simon Kimbangu Kiangani, aloba na biso yango bien avant. Bamama, aloba na biso bien avant tosala pula ye. Donc lelo tokomi komona bamakambo ya ndenge na ndenge ezokoleka. Mpo na ngai mama bebe, eza kokamwa te, mpo papa Simon Kimbangu alobelaka biso yango bien avant. Soki tozosala misala na ye lelo, bamama tolamuka, bamama toza na ekeke oyo ya mine, ekeke ya suka. Papa Simon Kimbangu aponi biso bamama, alobi ya kosala nde na biso bamama. Bamama eza esengo. Soki totali na ekeke ya liboso, biso bamama moto tobebisaki, kasi na ekeke oyo ya suka, papa Simon Kimbangu alingi korécupérer biso. Alobi ta na misala, bamama ata na misala yango na bamama tolamuka, moto akosa biso te. Tolamuka, tolamuka, tosala misala, po te ye moko azali koloba na biso, nzala ezali koya makasi, nzala ezali koya makasi. Donc le papa alobaka, toyebaka maloba papa, tolandaka maloba papa. Bamama na ngai, yango kaka moke nazalaki nango ya koloba, nasilisi nanga bongo na komba Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Nkombo na ngai mama Louise Mfinda, nauti na paroisse ya Paris Saint Denis, bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani. En tout cas, merci mingi papa journaliste na motuna na yo. Liboso nalobi merci Nzambe na ngai, merci Nzambe na ngai, merci Nzambe na ngai, mpo ete nazali na Nzambe ya solo. Soki Nzambe alobi likambo, soki likambo wana ekosalema lokola alobi ekosalema, biso tolobi kaka ingeta papa, tokosala yango wana. Toyei kosala mosala oyo mpo ete ye asala oyo ye alingi, oyo ye amoni apesi makasi epai na biso. Tosala mosala mpe akosala ndenge ye alingi. Mama Louise, na mokolo ya lelo ya le 5, tomoni ke tokopemisa mwa moke mpo tokende na Bruxelles, esika mama na mama Judith Makumbu azali, mpo ete alakisa biso mpe makambo oyo ezoleka kuna na mboka Bruxelles. Mama Judith, topesi yo, totindeli yo antenne mpo ete oloba na biso nini ezali koleka kuna. Bamama na ngai, namoni bokomi. Ah, boza na mboka nini? Na Belgique, na Bruxelles. Ah, boza na Bruxelles. Toza na Bruxelles. Tokomisi papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe na biso na mama Mwilu. Tokomi malamu, nzela eleki malamu na kimia nyonso tu. Nzambe na so aza lokumu. Awa toza na Bruxelles. Likambo oyo papa apesi na bamama eza lokola likambo na biso, parce que mama azali na valeur ya makasi koleka. Papa Diangenda nakoloba, alobi mama Mwilu ntango nyonso abanda kozala toujours, papa Diangenda kozala toujours côté ya mama. Bato ya mboka ko bamonaka papa Diangenda, babi: "Tala zoba oyo, yo kozala epai ya mama na yo, epai ya tata na yo, oza kokende epai ya mama na yo, mama na yo akopesa yo nini?" Mais papa Malongo alatisa bato nyonso ya mboka wana omonaki zoba. Donc mama azali moto ya valeur, po tosoutenir mama. Mama azalaka bisika nyonso, soki azali te, soki aye, ndako ekomi saisai. Papa Simon Kimbangu Kiangani napesi bango mosala, basomba babatterie, basomba na nini, couveuse. Donc yango na biso batata mpe tokoki kotika te, ezali mosala na biso nyonso, mpo batata mingi banéglige: "Ah, ezali makambo ya mama te." Ezali makambo ya bamama te, ezali ya biso, mpo mama nde ye moto azali base. Mama Mwilu, ye moto atikala ye na lingomba. Donc mama lelo, soki mama azwi lokumu mpona mama Mwilu, yango biso mpe toyei kosoutenir mpo te likambo na biso yango ekende liboso. Bamama mpe bakozanga mpe te, ntango ekokomaka batata bakozanga mpe te mpona kosoutenir batata. Selon sikoyo papa, na France na Belgique, bane baorgani? Ah, mais France, fotalaka France, landa nkombo yango France. Moto soki awuti poto, babengaka ye Parisien. Nayebi te batango bayaka, moto nyonso awuta Londres oyaka o Parisien, na comprenaka te. Parisien eza moto awuti Paris, awuti France. Mama Ariel, mama Kwemimo, bakumisi yo, balobi ke yo nde mama ya mbongo, yo nde osimbaka saki ya mamu mpona papa Simo. Oloba nini sikoyo lokola tokomi na Belgique awa, toyei mpena ntinsani, okoloba nini? Vraiment, nakoloba toye. Toye na ba bana ya mama Mwilu ya makasi oyo baye oyo vraiment papa Simon Mbanga atiaki ke na mokolo wana bango fo bazala bamama oyo naye na bango bango wana mama Mwilu apointaki abi na date wana le 5 bino bamama oyo ngai naponi bino wana bokende kotya poids na, na ntinsani wana aza na likambo ezalaka te eh, apona deya bana nayebi ke bango soki natelemisi bango bango bakesala mosala bango bakozwa coupe ya wana bango baye mpona balakisa na mama mwindu ke biso yeyo oyo oponaki yo ndenge toyembaka ebele to baba donc bango nde na modele na bango bango batambolaki babandaki kolanda ata eloko moko oyo balobaka mibeko te babandaki kosala ndenge bango babandaki kokanisela me tata nzambe alobi ee eh, eh. Ntango esi ekoki. Malamu, soki bobimi, bokozwa mibeko, mibeko wana nde yango ekotambusa bino mpo ete bokokozala pembeni na ngai. Kasi mpo Moize akende kozwa mibeko wana, Moize mpo akende kozwa mibeko wana, nini ye asalaki? Asalaki ba-sacrifice, atubelaki, alongolaki oyo nyonso tu ezalaki na ye ya mabe kati na nzoto na ye, mpo ete akende kozwa mibeko wana. Bongo biso, tokozwaka mibeko yango butu moi. Bakotangelaka biso mibeko yango butu moi. Tozwaka yango na modèle nini? Toza na position nini oyo tokoyambelaka mibeko? Mibeko oyo baza kotangela biso butu moi, position nini tozwilaka yango? Pamba te mibeko ezali bule. Nzambe azali bule. Nzambe alingi mpe biso bana na ye tozala bule. Ntango tokenda kozwa mibeko oyo, ndenge tokoyaka na ndako ya Nzambe, tokozalaka ndenge nini? Position nini tokoyambelaka mibeko oyo Nzambe azali kopesa biso butu moi? Tokoyambela yango na modèle nini? Bamama, batata, na ngai moko mpe lokola. Ndenge nini tokoyambelaka loboko ya Nzambe oyo ye akomi mpo ete tokoki kozala pembeni na ye? Mibeko ezali eloko moko ya kitoko. Nzambe akopesaka jamais mwana na ye eloko ya mabe. Jamais. Pamba te ye alingi biso. Ye alingi tozala na ye elongo. Nzambe akopesaka mwana na eloko ya mabe te. Apesi biso mibeko mpo ete tokoka kozala pembeni na ye, mpo ete totambola na ndenge ekoki. Tokopesa exemple ya moke kaka. Awa ndenge tofandi, ngai nabimi nakei na magasin. Soki nakoti na magasin nayebi ke nakobatela mibeko. Nakoti, nasombi biloko na ngai, nabimi, moto moko akokipe ngai azali te, pamba te nasali oyo Nzambe aza kosenga ngai. Mais sikoyo soki nakoti na magasin, nazwi lipa ou bien nazwi eloko nafuti yango te, nakobima ndenge nini na magasin wana? Pamba te nabuki mobeko. Bakokanga ngai, bakobenga ba police, bakoya wana, bakoya kosambisa ngai mpo na nini nazwi lipa nafuti te, nayibi, nayibi. Yango wana Tata Nzambe ntango aza kopesa biso mibeko, aza koyebisa biso tout simplement soyez à l'aise, bozala tranquille, bozala à l'aise, bozala na motema piko, motema ya bien. Donc tokobanda nsinsene na biso, bofungola vraiment maboko. En tout cas, mboka oyo ekoganye ah, tokopesa vraiment ba rapport ya kitoko. Toyebi ke Belgique lokola toye bango moko na nkolo mboka, babanki na bango eza penepene, na nkanisi tokoyoka soni te. Bamama oye! Mama mwilu wa bantika pasi zingi kamweseswa puluzu katambula pasi ngendombe wakembela ah, Aleluya nkembwa babelekia ah, wabalongo omoni mpasi mama mwilu ye amonaki kolia na mpasi bapapa mikuwa makaya bobwaka bambake kolokota bakosokola kasi lelo biso toliaka bamikuwa bato babwaki te donc yango wana toza komisalela biso moko likambo nalobaka yango ntango mingi mingi okoyoka o oh, le meme salaire banda na ya na poto yango nazwaka Yo oyebi combien ba prix boni oyo Nzambe azosala? Combien de bateaux baza na soins intensifs? Combien baza na coma? Mais yo tata Nzambe azosunga yo asalisi yo. Kokangela ye maboko te. Soki okangi maboko, ye mpe akokanga maboko mokolo wana. Oui, papa Lambert, merci na maloba oyo osili kopesa biso. Yo moko ozomona ya bolamu ndenge Kinsana ezali koleka awa, ambiance ezali ya bien, ambiance ezali ya sur, tozali kobunda mpe tozali kotala ti kuna na suka banani bakoganye. Oyo toza nano na katikati, oyo eza nano ebandeli, nayebi te bino kuna na Allemagne papa Lambert makomi moso ezoleka ndenge nini? En tout cas biso awa vraiment kitakita ezali awa, toyebi kute toloba nini, me tozozela kaka nde balobaka ete makolo ya nyoka tokomona yango na kati ya moto. Ndenge tolobaka ntango nyonso ete pour papa nous mourons, tokokufa mpo na papa, tokowa mpo na papa, pamba te nde Nzambe mosungi na biso, mobateli na biso, ye nde abatelaka biso, azali kopesa biso susu de vie, azali kopesa biso occasion mpo ete tosalela ye mosala. Yo moko ozomona na nsima ndenge ambiance ezali na Belgique, tozali na Bruxelles, tozali na bato bauti parci par là, na Rotterdam, na Bruxelles, na Anvers, biso mpe touti na tozali awa, tozali mobele kokoba makolo ya nyoka, tokomona yango katikati ya tozali kokontinue. Mama oye! Mama Santo ye! Mkembwa papa simo tukoteswa. Mkembwa zibwala tukoteswa. Mbote mama. Mbote mama. Mama, tomoni awa katikati na paroisse ya Bruxelles, tolingi toyeba nkombo na yo nani, oza nani et puis oyo kosala nini awa? Nakoma tata mwana tata Molimo Santu, merci. Ngai nazali mama Afiki ya Bruxelles, ya Belgique, paroisse Bruxelles. Ezala trois paroisse, Bruxelles, Anvers. To toye mpona kosala mosala ya Molimo Santu. Bamama Afiki ye kosala ntintsani oyo mpo totonga Yelusalemi. Wana toye na bamboka oyo eye tokutani awa, esengo, tozosala mosala ya tata Molimo Santu mokolo ya lelo le 5 mars. Rotterdam apesi biso combien? Rotterdam depuis tobandaki bamonta oyo eza bamonta moko bamama oye bamonta oyo oyo eza na kati awa. Tolanda bamama, tolanda bamama, bamonta oyo eza na kati awa, yango ezalaka moto soki otindili yango na Kinshasa boye, asaleli makambo makanisi echange ekomi. Oyo oyo eza na kati awa, monte oyo tindango na famille, baprojet moko mbongo na moko, me baprojet boyi na nzela ya solo mpona lukaki yango montant wato wana lukaki yango malgré bakokompete na bien. En tout cas bamama oye, Rotterdam oyo baza na bango mingi te, mais baza na volonté moko très bien ya kosakana te. Soki baparoisse mosusu bakoprofite, toyeka na 500, bazwaka 500, tokosala boye. Rotterdam. Kombo esepelisi nga makasi. Bien le verbe roter. Combien de roter 1950. Rotterdam. Rotterdam. Allez. Merci na oyo baye te bamama sango bakoyoka bakomona mpe na bilili baza na courage ngo mosusu bakotia su dati bayaka mpo tosala mosala oyo mosala eza ensemble ya biso nyonso ya mpasi oyo bango mama mwini lingomba tozotonga yelusalemi soki yelusalemi etongami papa sepeli tata molimo santu so tozwi mapamboli so tovandi kaka na bandako ozala na 1 franc ozala na 2 franc ozala na 1 euro 10 euro yaka ye moko moko mosusu abima nkudila eh, mike mike boyaka nango awa kokima to ngai nazaka na 10 euro ngai nazaka naza na eloko te yaka to maboko departement de mai mpe ezalaka obeti ta maboko ya pamba papa kosepela te ovandi kaka na ndako ozobanga naza na mbongo te Eh, nkombo na ngai bato nyonso bayebi ngai ezali mama Janine Panda. Nazali moko ya membre ya AFKI Bruxelles na kati ya paroisse vraiment ya Bruxelles. Lelo ezali mbela ya papa Simon Kimbangu asengaki biso bamama topesa ye maboko. Na ntina wana bamama bapresident na biso babengaki biso balobi ete bamama bomata mpo ete tozali na molulu ya monene molulu ya titane oyo tolobaka bitumba ya bana na nzambe titane wana epesamaki na mokolo mwa lelo ya le 5 tomoni bamama ya rotterdam bazalaki na biso mpe tomoni bamama ya saint ouen baza na biso epuis biso na kati na paroisse ya belgique tozali na 3 paroisse Na trois paroisses wana tozali na Liège, tozali na Anvers et puis tozali na bakolo na bango ba yaya Bruxelles. Mbela eutaka epai ya papa mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu ekiti eye epai ya mama general pe ekiti epai ya ba mama presidence oyo aye te arate botala kaka ndenge ezali bamama balobaka tokobunda na nzoto te me tokobunda na molimo na molimo mbata mbuta ayebanaka kaka na titani ya lelo botala ndenge organisation ezali oyo azangi arate mbala nsima azanga te aya toza imbatable tokobeta bango biso toinvite saint ouen saint denis na mbala ya nsima baya bakoyeba ete ah, espoir d'europe bayebi solo ya bruxelles tokoningisa yango napesi bango nyonso bambote mingi me bazanga te bino mokolo ya lelo? Normalement ngai nazali katikati, me tokondima kopola wana te. Papa atiaki ndelo ezangaki biso 60 euro mpo ete tokokana tokokokana na bandeko na biso ya saint ouen. Ntango basengi divers, nakanisi toleki, me tozali eza lisano ya bana tata Nzambe. Tosepeli kaka na misala kitoko oyo Nzambe abongisi biso na mokolo na lelo. Likambo ya mabe ezali te, biso nyonso tozotonga kaka Yelusalemi mpo te bilaka ekokisama. Donc esengo etondi biso na mitema na journée kitoko boye Tata Molimo Santu apesi biso. Merci mama, totondi yo. Mama Louise, nakanisi outi kolanda ndenge kuna mpe na Bruxelles etumba monene eyali kuna kaka na ntina mosusu te mpo na kosala kopesa papa Simon Kimbangu Kiangani maboko, ndenge mama Mwinda alobaki na papa Simon Kimbangu, Simoni ndima mosala, ngai nakopesa maboko. Yo olobi nini na place wana? Ngai mpe nalobi mama Mwilu azali eh, modele oyo biso tokoki kolanda. Lokola ye andimaki, alobi ete Simoni ndima mosala, ngai nakopesa maboko. Biso mpe kaka na liloba mama Mwilu yango toza kolanda na matambi na ye. Biso mpe tondimi, tolandi mama Mwilu, tokosala mosala kaka ndenge mama Mwilu andimaki mosala wana. Tokokende na yango mpenza ntina suka. Yango wana tokosengaka makasi na ye mo Tata Molimo Mosantu kati na biso bamama mpo ete tosala mosala yango ndenge ye alingeli. Mpo na bapoussin, papa alobaki 30 000, 10 000 ya papa Kisolokele, 10 000 ya papa Dialungana, 10 000 ya papa Diangenda. Me ntina mokolo ya lelo 10 000 na ye eza kokende. Yo olobi nini mpo na baoyo nanu bapesi te, na bamama oyo baza nanu ya kolemba ntina mokolo ya lelo, baza nanu kolala? Tala lelo oyo bitumba ndenge ekoti na kati na mokili, toyebi te nini oyo ezoya. Me Nzambe na biso alobi na biso tolona mpe tobokola, tokolesa mokili. Yo olobi nini na mama oyo ntina mokolo ya lelo baza kaka ya kolala, masengeni ya mabe? Yo koloba nini? Hey, mama hey, mama mama kimbangiste, mama kimbangiste, esika nyonso yo ozali, oyo akotikala etali ye. Ntango ezali lisusu te, ntango ezali lisusu te. Papa asengaki bapoussin ti lelo 10 000, asengi biso 30 000. Ntango alobi 30 000, ndenge papa alobi 30 lettres, papa Kisolokele, papa Dialungana, papa Diangenda, eza na ntina. Alors topesi lelo 10 000, il faut tokokisa 30 000 wana mpo liloba ya Nzambe soki ebimi eza na ntina. Mama, yo moto ozolala pongi, mama lamuka, mama lamuka. Poussin moko ezali na 10 euro epa na biso awa, kasi soki otali libota na yo, otali famille na yo, ata baninga na yo, bakolega mosala, toya toya banso tokokisa 30 000 ya bato ya bapoussin, parce que oyo Nzambe aza komona, ye amonaka biso miso ekufa. Tolanda kaka mama kimbangiste, mama kimbangiste, mwana mama Mwilu, yoka mbela ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Yaka, lamuka, tosala mosala ya papa Simon Kimbangu. Ntango wana soki ekoki nde tokoyeba ntina. Merci mama. Kombo na ngai mama Daniel Walembo, épouse Masamba. Babenga nga mingi na nkombo ya mama Daniela. Nauti na paroisse ya Montreuil. Kuna nazali mama présidente ya AFKI Montreuil, révérende Daniela. Ya solo Nzambe alingi biso. Papa Simon Kimbangu Kiangani ye azali boussole. Ye moto azo kotambusa biso. Soki lelo nani tososoli monene ya papa Simon Kimbangu Kiangani, ezali na biso pasi. Po ye amoni lobi pasi ekokota. Biso toza na chance ya kozala na Nzambe na biso oyo azoteya biso butu moi. Alobi ete lobi mokili ekoya koluka ye. Mokili ekoya kolia na Yelusalemi. Yo oyebi likambo yango mama. Betina mokolo ya lelo oza na kolala, oza na kati ya pongi. Esengi na yo mama otelema, olanda oyo azolakisa biso nzela. Papa Simon Kimbangu Kiangani aye kosukisa, ye azali kolo bilaka yango, aye kosukisa na generation oyo ya suka. Tokomi na suka, Nzambe alingi asala likambo na ye. Yango mama kimbangiste, yo oza nani ya kolala, lamuka, ntango yango oyo. Po lobi nzala ntango ekoya, yo soki otongaki na yo te Yelusalemi, eske okomona yango lisusu? Est-ce que okolia susu? Ba oyo batongi bango nde bakolia. Esengeli mama otelema. Eloko mosusu fo toyebaka, ntango totongaka na se ya mokili oyo, totongaka mpe na likolo, toliesaka mpe baoyo oyo bakenda. Me ntango tozo kokanisa bango te, ezali mpe mpasi mpo na bango, ezali mpe mpasi mpo na biso bato totikali. Bamama kimbangiste, mingi ya koloba ezali te. Tokomi na suka, Nzambe alingi asala likambo na ye. Totelema, tosala mosala mpo lobi biso nyonso beneficie na mapamboli ya Tata Molimo Mosanto. Asopaka yango tous les jours, mais oyo ya suka tokozwa salaire moko infini, donc à l'infini, salaire oyo ekoki kosuka te. Biso nyonso toyebi yango. Na nkombo ya Tata Mwa mpe Tata Molimo Santu, nkombo na nga mama Nelly Mungenga Muzu, towuti na paroisse ya Saint Denis na Paris, toye awa na Allemagne mpo na kosala ntintsani na ntina ya poulailler ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Biso bamama afki, papa apesi biso misala, toyebi ntina tozosala misala papa apesi biso, mpo te papa alobaki bamisala tozosala yango elesa mokili, mpo te kala te nzala ekoya makasi koleka na moment oyo tozali. Yango fo tomisalela mpo babi kolona mpe kobokola. Yango omoni biso bamama tosensibilize, tozalaki na sensibilisation ya bamama, tolue camion, toye na mbela ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Molimo Santu atindaki biso, mpo soki papa asengi biso eloko, tolobaka à vos ordres, mpo ye azali Nzambe na biso. Yango moni totosaka ye, totiki bokipa so tozalaki na yango. Toza lelo na kati ya Allemagne mpona komonisa monene ya papa Simon Kimbangu na ya mama Mwilu Kiawanga. Kombo na ngai mama Elisa Mankenda, navandi na Aren, nasambelaka na paroisse Aren. Nazali mama présidente ya FKI, nazali mama Nlongi mpe lisusu. Oui mama, tomoni yo awa boye na mosala mpona kopesa papa Simon Kimbangu Kiangani maboko na, li, na liloba oyo ya ye tolona mpe tobokola. Yo olobi na mama oyo ya Aren pamba to ye yo moko, bamama batikali nini, maloba nini okotindela bango? Papa, likambo ya mingi ya koloba eza te. Kasi bango moko na bilili bakomona ete mosala ndenge esalami. Donc mosala esalami awa, ntango bakomona yango, epesa bango mosusu makasi, parce que papa alobi ke topesa maboko. Donc tosala mpona biso moko, mpona biso te, mais papa ndenge azotinda biso, alobi ke tosala, parce que biso moko tomisalela. Mais na ntango tozosala te, ekozala mpasi. Bango moko bamoni makambo ndenge eleki, misala ndenge eleki. Donc epesa bango mosusu mayele ke mbala nsima mama moko na moko asala mayele ke nakosala nini na oyo esalami lelo, nakobakisa nini na oyo ekoya. Donc yango nakoloba na bamama. Mais mama, tomoni papa Simon Kimbangu Kiangani aza koluka kaka asolola na bino mpe atindeli bino maloba. Esengo na ye ezali nini ya koyoka maloba papa Simon Kimbangu Kiangani atindeli bino mpe ndenge azali koluka mpo asolola na bino? Papa, likambo ya kokamwa te, parce que aloba yango eza na nzoto ya papa Dangenda ke ye akosala bamama. Donc papa azomona esengo tozopesa ye, yango tozosala ete ere nyonso apesaka biso maloba mpo alendisaka biso, mpo maloba ezopesa biso makasi mpe ezolendisa so biso kondima. Donc ntango ya lobi liloba wana epesi biso makasi, donc epesi biso mposa ya kosala mosala makasi. Yango wana azomona ke donc alaka na mposa ete alendisaka biso, biso toza makasi na mosala na ye. Merci mama. Sikoyo ndenge boye, tangelanga paroisse nini oyo bino Aren bobeti na mokolo ya lelo? Papa, tobeti te. Donc nakoloba mpena likambo, donc babeti nde biso, babeti biso. Donc nga Aren babeti ngai, donc fo naloba yango. Donc mama akoyoka likambo oyo, ayebaki ete mbala nsima asala mayele mpo babeta so biso te. Mais lelo mpena babeti biso. Nkombo na ngai ezali mama Balili Kilolo, nazali mama présidente na paroisse ya Düsseldorf na mboka ya Allemagne. Ah, donc mama présidente ya AFKI na mboka Allemagne na Düsseldorf. Donc yo nde mutu oyambi ba AFKI nyonso euti na bamboka na bamboka, mpona yo nde mutu oyambi bango? Ezali ndenge wana, ngai nde nayambi baparoisse oyo euti na France mpe na Allemagne. Awa tosangani na paroisse na biso ya Düsseldorf. Nazali na esengo mingi na ntina ya etinda oyo papa asili kopesa na biso bamama. Ezali esengo mingi, tosangani mpo na mosala ya papa oyo ekoka kokende liboso. Esengo na yo ezali nini mpona komona bamama bauti na France baye na mboka oyo yo okozalaka mama présidente? Vraiment nasepeli mingi. Tout d'abord elakisi volonté ya makasi bamama baza nango, parce que ezali quand même distance. En tout cas base sensibiliser, baye kokutana boye kosalaka mpe esengo. En tout cas nasepeli makasi, ezali likanisi moko ya bien oyo mama présidente générale, mama Rose Lukisimba, asali mpo na biso bamama. Ezali esengo mingi mpo ete mosala ekoka kokende liboso. Liloba nini okoloba na bamama oyo ya Allemagne oyo ebongamaki baya, ata batinda badelegation me batindi te, baye mpe te? Conseil nini yo kopesa bango na mosala oyo papa Simon Kimbangu aza kopesa mpa na biso? Eloko na koconseille na bamama présidente na biso na Allemagne, na etinda oyo papa atindi biso, lokola baye te, base présente te, en tout cas tozalaka na négligence te na ntina ya mosala ya tata Nzambe. Soki tozali empêché, tomemaka kutu ata kotinda délégation moko moko mpo baya koreprésente baparoisse na biso. Wana ekozala esengo na ntina ya botosi epai ya tata mokonzi ya bule. Liloba na yo nini soki okoki kobakisa mpo ndenge mosala esalami? En tout cas nasepeli makasi, pamba te nazalaki kutu na elikya te ke mosala ekoki kosalama kitoko boye. Mosala ma esali kitoko, kitoko, kitoko makasi. Naza na esengo mingi. Donc, merci maman. Merci papa. En tout cas, bamama, bamama, toyebi ete Tata Molimo Mosantu ntango akoyoka sango akosepela. Soki Nzambe na biso asepeli, biso tokozwa nini? Soutien ya solo solo yango oyo ya solo. Nzambe soki alobi ke azali na biso, azalaka solo na biso. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana bangai bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana bangai bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mabondeli mabino ezosala misala minene ezotambwisa.